Got a lot of exciting creativity left to share with us. We can't wait to see it. But thank you so much for this so far. It's been wonderful working with you, and we really appreciate you. Thank you. You're most Thank you. welcome. Interpret. Sota na carnet stade de martyr moto abeta stade ya mabe eza Fally Ipupa. Nani? Abeti na ye miziki ya malonga te, plein mpe ya malonga te. Ah, Liverpool, plein malonga te. Concert ya individu Fally na stade de martyr. Ya nani? Ya individu Fally. Arrête. Ça Omoni vous ndenge- fallait individu. C'est un individu, papa, c'est un Beaucoup de individu. respect à l'égard de Ya wapi? l'artiste. Biso toyebi album ya Ferre oyo kozwa disque d'or. Dynastie. Dynastie, Babiso eh. beta te. Eh, papa na ngai ye na minute oyo nde toyaboyetya mala na minute oyebisa ngai otambola pene na kini soki nzembo ya Dynastie te eza Fally Ipupa. Moi, je suis- Abeta nini? Moto abeta stade ya mabe eza Fally Ipupa. Nga moi je suis Liverpool, le combattant, le sniper congolais. Ah, ndeko na ngai, tozala mpe sérieux quand même. Nga Muleri embouteillage. Jamais bato batondisa stade martyr ya ndenge ya calme, sans bato bafraude, sans bokabola billet, sans ezala ofele, eza Wera na Liverpool, tomona baconcert bawera porte koye bato bakota bakuta billet te. Ezalaki na jeu moko esalamaki wana. Jeu nini esalamaki wana? Mais jeu esalamaki ke aboma bato mpo bastade koya ya Ferre, ya Héritier, ya Fabregas ebetama te. Aza moto oyo alingi te bato culture ya mboka e avance. Aza respect na nga, nga nga aza mongamba nde te, nga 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 aliaka na ndako Moni ya bino famille. bacomportement boye yango nde bozofingisa Ferre Gola. Ebongo est ce que Ferre bandi kofinge lelo abimisi banzembo na mabe, nzembo nzembo lokola nzembo na mosusu soki bebe lala. Marionnette. Zela, marionnette kuta na banzembo eza na niveau Fally akoyemba yango te na vine depuis. Babe rape. Ozwi disque d'or ama nzanza mpo un vrai musicien lokola ayokangaka nga na le premier, nga Fally le premier, okosala album te ba R Kelly bayembi. Nzembo ni Se kozala. Tebela nzembo Papa, nini? Marathon, marathon na mito nzembo eleki marathon eza te. Nzembo lokola carte rose masala nga tikako osala nyonso ozwa disque d'or no manzanza ozwi wana po eza ya manzanza. Fally akoyemba nzembo ya bongo te. Abi arape. Eza rumba trap. Eza makambo Ferre bandobo yango akomosa. Te. Solo ya ndule ndenge ekotambola kaka awa na micro libre. Oza libre, loba ndenge olingi, kasi kofinga te, mpo Jemima Ibele alobi e awa eza masolo ya bato ya mayele. 24 heures sur 24 heures, s'abonner na yo, okozwa bainformation ndenge esengeli. Mwana mama ya biso na bino, 24 heures ya information ya culture na biso kaka awa na micro libre epai ya Jemima Ibele. Eyokani. Tous les coups sont permis sauf les injures, mesdames et messieurs. Bienvenue sur votre émission Info Pioso. Nous sommes à Kinshasa, 16h est de Kinshasa. Nous sommes là toujours pour travailler, mesdames et messieurs. Bonjour, bonsoir. Ça dépend l'heure à laquelle vous suivez cette émission. Je suis Amiral Chamale, King de la presse. Mesdames et messieurs, vous le savez, l'actualité dominée l'artiste Ferre Gola, Jésus de Nuance, c'est en Kinshasa. Après avoir raté concert, ozalaki le 19, créé polémique avec organisateur Monstre d'Amour. On va essayer de parler avec les images de Ferre Gola, Liverpool, aza soda moko. Il y a le padre oyo asolola mama mpona le padre lelo aza oyo azali. On va parler encore dossier ya Ferre Gola. Tomoni l'artiste ake kosambela na kati ya église ya Moïse Mbiye oyo ecréé bapolémique. Tomoni pasteur Moïse Mbiye, la réserve de l'Éternel, apesi Ferre Gola cadeau ya Bible oyo esepelisi bachrétien ebele. Donc on va parler situation avec notre invité Liverpool et on va chuter na dossier toyoki barumeur, toconfirme te soki sur l'artiste soit disant azozwa disque d'or. On va parler ça avec notre invité Liverpool. Merci à notre équipe pour tenir en compagnie. Merci beaucoup à vous, Dieudonné, Obengi Dieudonné Ngumba, Dieudonné Ngumba, Dara Dieudonné. Merci à vous à la réalisation, jolie copie. Merci à tous mes partenaires qui me soutiennent de partout. Là, je vois mon vieux Odilo Mampouya. Boutique exemple à suivre. J'ai dit un grand monsieur qui me suit depuis Paris, Jonathan Maïmbi Balobi, un monsieur très puissant, très humble, très calme. Jonathan Maïmbi depuis Paris. Merci pour tout. Merci aussi à Champion Coco Mukoka qui me suit depuis Belgique. Babi champion aza moko na Belgique, champion Coco Mukoka. Vraiment champion mo azotika ngai taza toujours na ngai. Merci beaucoup à vous euh, LK Service. Lorette Compressor, Maman Mokonzi, qui me suit depuis Paris. Balobi bientôt, organisation Zozala Tozo affiche avec Maman Mokonzi, Lorette Compressor. Merci beaucoup aussi à Movier, eh, Balobi agence Zamoko, ça la achat voiture partout dans le monde. Auto Zedia, contactez M. Beni au la achat ya voiture. Très bel endroit ya yambaka toujours Amiral Chamala Teka du monde na croisement inga référence wana en face ya hôtel MP endroit kitoko soko ye awa otala mondial kitoko ya manger ya boire pa gérant na biso JP Gibson hein, Gibson Kavuge babiene mutu ao gérer endroit kitoko oyo un monsieur très puissant gérant na biso ya calme Gibson Kavuge balobi gérant ya propre Gibson Kavuge azo contrôler cet endroit vous venez na espace ka wana ka teka bonioma en face ya hôtel na biso MP boya wana bokomela masanga malili mondial pe ezali ba match eza ba écran eza partout vous ne serez jamais déçus je suis là avec mon invité on va essayer de parler avec Liverpool na propos nyonso ezoleka à l'artiste Ferre Gola Jésus de Nyonso je suis avec mon invité bonjour Liverpool ouais bonjour Amiral Chamala bonjour na ba bato tu balingaka la bonne musique hein, amiral chamala yo oza ya biso ya palin oyebi ke mwa kala mpe quand même mwa kala quand même mais tozali bagaulois na bagauloise na bagladiateur bonjour na bino bonjour na bakonzi na biso tout ya jet set bonjour na ye moko le padre nika boroni na jésus de nuance hein, le padre moto ya yambo ya musique ya congo po moto ya yambo azalaka kaka moko tona bato ya yambo mibale te na ndenge ya musique ya congo ezalaka ferre gola oyo abimisaka ba 5 ans abimisi album bon oh, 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 pardon oyo asalaka 5 ans abimisi album ezalaka ferre gola po capacité na puissance bayeba yango bongo ya te koweli oweli oweli oyo akendaka mbango esukelaki mabe museleke talekaka wenza bayaka na mbango me kamelo ayaka malemba malemba akomi asali basha azongi tilingwala alambi bana badame donc félicitation na le padre ndenge oza motema calme ferre gola ye mboka na ye après tout ce temps azali na mikili ya poto toyambi ye dégâts po lelo so otali koya ya le padre nika boronina elakisa force moko bo moni lelo bato baza na basuccès bauta bauta bawapi wapi baya me mpo bayamba yo na mboka na yo bayamba yo ngai nalobana likambo ya koyamba oyo bayambi fere bamisio boloba bana basuccès na bayamba bango bongo te na mboka oyo félicitation ferre gola félicitation na organisation biso tozalaki na organisation biso tozalaki na mobilisation ya bato neti ngai nalingwa na moto alekai ngai na mobilise bato azalaki te ya ilusa ayebi bogard de la presse moko antombolo toka na ayebi Hmm, maître jibilanga makofi tozalaka naye ayebi bavisa mponda bamonaki niveau ya boulot tosalaki mpo na komotive bayali ngwala mpo bakende aéroport bazwa le padre ayaki na sambula félicitation na bureau na biso dg polo mosala ebele mayele ebele ya pichu botoko tracy eleza guilem avakala maître jib maître junior mundabi jires zamba bato tout bozalaka na bureau na orchestre bamark ause damba nicolas orchestre mbaya elus félicitation na ndenge mosala esalami kitoko kote poto tozalaka na berga de prince de zamunda adada ngwabana général fils kelele mama dorothée ferre na suisse papa sule bangala diao ligola ya thierry gola ma marie makese maître dipiron shung bato tu bana staff ya lepadre na ndenge akini awa sikoyo mm. baya biso oyo bapenaki bato oke balobaki ke liverpool yo ndenge obeli boye biso toza na 100 masa na nga babillere ya grand marché amiral chamala ye hmm. babillere bato balatisa bato na grand marché eh, tobandaka na ye moko nanu nixon boutique nixon boutique ya biso yaya yaza yaya entrepreneur ya monene hmm. sans oublier masa na nga entrepreneur ya monene paul business eh, business oleko paul eh, mwana motetela ya mbinga yo oza biere na nga sans oublier masa na nga gilles vamasisa paroro romantique garçon romantique paroro pa mundele wana babiere bagolo batiaka biso poids sans oublier hein? fabrice eshongo papa na younes eshongo papa na younes eshongo fabrice eshongo nabosani te masa na ngai chinois bile chinois bile papa na presse bebe papa na précieuse bebe wa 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 bebe ye moko mwindo mwasi ne pembe mwana ne pembe azalaka na maison d'habillement na avenue tonde Na coin ya direction mama colonel wana, oye kozwa babillets bien. Ndenge na Chamala, omoni so tooloba na batv, fo tolataka bien. Mwasa nanga chinois bile, bon séjour na na pays, papa na princesse bébé wawawa. Toza na biso tu bato bani balata na fin de l'année, tolata na coin ya Tonde na Bandal. Bandal, c'est Paris, na coin ya Tonde. Voilà, merci beaucoup. Ozwa pena biloko bien quoi. Donc mpona wana maloba eza ya yo, baréponse eza yanga. Voilà, merci beaucoup, mesdames et messieurs. Allez-y comprendre, c'est lui Liverpool. On a juste entré parce qu'il y a un peu malade. Juste à vous remercier Karabatou au par rapport à qui est donc il est là et maintenant il est de retour avec force. On va parler avec ces messieurs de l'artiste Ferre Gola, Jésus de nuance par rapport à l'arrivée de l'artiste et tous l'artiste à produire depuis azongi Kinshasa. Donc voilà, nous sommes là à Kinshasa, mesdames et messieurs. Nous vous rappelons que cette émission est produite depuis Kinshasa, 16h de Kinshasa. On va parler par rapport à tous les dossiers aux alentours de cet artiste Ferre Gola, Jésus de nuance. Voilà. Je suis là avec vous maintenant. Liverpool d'abord, bonne santé maintenant. Otsobe, la bonne makam. Santé vraiment pepele, tous dans le vena biso, vena biso mutungu ba tous pepele ya mbetolo. Donc tous pepele ya mbetolo, toza na calme na belaki bagolwa. Bolimbisanga nde le padre ye nazalaki te quoi. Ba biso na poto ko ba bi ah chance obelaki po mbula wana na ngai suna lenga. Donc félicitations, na belaki mais naza kitoko. Concert ya Rotana namonani te, bolimbisanga. Koya ya mokonzi namonani te, conférence de presse namonani te, compte ya santé ezalaki nga bien te. Boyebi biso to bagolwa moko ya 100, le padre aza ya biso. Bayetu bazalaki wana depuis aéroport, conférence de presse Rotana. Félicitation na bino, toyaka bagaulois, toza bagladiateur, tobundaka mpona le padre. Mais sikoyo amiral, santé pene ezongi en forme, nazongeli sikoyo boulot. Merci beaucoup. Santé pene en forme. Merci beaucoup à vous, Baby Black Elengi na Elengi balobi, un grand cuisinier oyo agéra mambo ya kolia. Baby Black na biso, Baby Black Ndombasi, otyaka bien Baby Black Ndombasi, Elengi na Elengi, grand maître. Cuisine ya place molia nyonso elemutaki para yango na gérant na biso Gibson Tekavudu. Gibson Tekavudu. Babi Gibson ye nde mutu vraiment pesa biso espace. Na ye nde mutu azogérer awa. Donc c'est bomona mira tout le temps, bato balukaki na adresse oyo parce que grâce à ce monsieur Gibson Kavuge. Ngai mpe nakobakisa mwa de moko wana, bato yanga nabosani te, masa na ngai Gautier Lokwa, Gautier Lokwa businessman, Gautier Lokwa businessman, moninga ya Rilin Pembele, le mundande qui se respecte, le mundande qui se respecte, Rilin Pembele le businessman, isu baza Gautier Lokwa na Rilin Pembele, bango baba businessman. Merci beaucoup. Donc félicitations na bino mpona soutien na ngai, ndeko na bino Liverpool. Voilà, tozala droite bit na yo Liverpool, tobanda mpe na masolo. Toza déjà. Makambo pene ezali. Toza dedans, Chamala. Na raté au moins trop. On va commencer d'abord na concert ya Fally Ipupa, parce que tovanda na Congo oyo baWerrason babeta bastade des Martyrs, baKoffi Olomide, baJB Mpiana. Na bagénération oyo to ba 5e génération, eza na artiste moko tabetaka concert. Enfin, on a vu l'artiste Fally Ipupa, stade des Martyrs, a retourné stade des Martyrs. Un mot d'abord, otala nde nini? Martyr ezalaki plein, musique, votre réseau ezalaki. Oza gaulois mais oza kinois, omonaki oleri nini ezalaki, omonaki kabina nini ezalaki, votre réaction? Bon, premièrement, amiral Chamala, faut bato bayeba korectifier yo te. Bacongolais, surtout bajournaliste ebele, yo te mpo mpena oza na déontologie mpe nga to nasalaka na yo émission, nasantaka ke oza na manière ya bagrand garçon. Depuis misika Kongo ebanda, so totali na carnage stade de Martyr, moto abeta stade ya mabe eza Fally Ipupa. Nani? Eza Fally Ipupa. Moto abeta nini? Moto abeta stade ya mabe eza Fally Ipupa. Nga, moi je suis Liverpool, le combattant, le sniper congolais ya mboka na ye, oyebi na musique ya Congo. Voilà. Donc tolobaka quand même moi vérité quoi. Bavérité, abeti na ye musique ya malonga te, plein mpe ya malonga te. Ah, Liverpool, plein malonga te? Ah, ndeko na ngai, tozala mpe sérieux quand même. Nga na embouteillage. Jamais. Akopaki kwanza triomphal, bato aoleka koleka te. Omoni ti Fally 14 heures, ngai etombaki journée yango, nayaki na Kitambo ma campagne. Kozonga na nga, namoni nde bato ya Bandale baokende, ngai naokota Lingwala, bato ya Bandale baoke stade. Ntango nakomi na Huilerie, mouvement ezalaki nango normal. Elingo bateki atiaki trouble oyo ezalaka na concert ya Wenge, ke embryemas ville eyaki mobilisé pendant 25 ans ya séparation na nde bazongaki yango te na concert ya Fally. Yango biso tobaki ezalaki na jeu moko esalamaki wana. Jeu nini esalamaki wana? Mais jeu esalamaki ke aboma bato. Mpo bastade ekoya ya Ferre, ya Héritier, ya Fabrigas ebetama te. Aza moto oyo alingi te bato culture ya mboka e avance. Na ndenge nini abeti concert, bato bayebele yango esali baekeke mort esalami parce que bato bazalaki étouffement te, abomi nde bato. Étouffement te. Lui était au podium, il chante. Non. Sécurité ezalaki wana, ezwi mbongo. Non, Chamala, non, Chamala, concert ezalaki nango étouffement te. Po stade etondaki nango lokwa bawera na bajibe te. Ozalaki te, etondaki nango, mais débordement bawera na pourquoi illustrer biso encore cette image? Voir comment l'artiste, l'entrée de l'artiste, comment il y a des fans oyo bazo crier lokola ba Michael, bato asala ba Ferre epa ayaki, bamama baleli, basi baleli, bato asokoli na mbula na Kongo. Motu ana bato na ye, Fally ana bato ne, Ferre ana bato ne, Héritier ana bato na ye. Poto solo kwa ba intellectuel. Mais ngai naosola notaki, ngai naosola notaki. Yo ongo ba concert martyr etondaki te, yaki mpia. Ezalaki na bato bakotaki, mais ndenge bino bakongole bolinga bwana yango teke concert etondaki, bato batondisa stade martyr ya ndenge calme, sans bato bafraude, sans bokabola billet, sans alofele, eza Wera. Tomona baconcert bawera, porte koye bato bakota, bakota billet te, porte koye bato bamotima bakota, bakota ndeni. Yo wana bisa. Comment vous faites les mauvaises foi ya kolakisa artiste asali plein? Yo wana bisa, yo. Porte koye bato baleka, bakota. Concert ya Wera, omoni siko place plein, place que Moscou ochiteke, place ya bien po tout le monde aza na stade, azala na billet na ye. So okomi na lia stade, même toye na concert ya Wenge, séparation ya Wenge to bazongi, tobengana na mira, toyeno depuis ntongo, tobengana na juin, le 30 juin wana aliver, tokota stade, aya sokomi na stade, benganga biso to afa toya stade. Ata concert Héritier le 25 décembre, tout le monde akoya stade, c'est que oza na billet na yo. Un grand monsieur akosomba billet na stade te. Billet déjà ezalaka par-ci par-là na babandal, balemba, Masina. Tomoni bino boboyi billet Fally par-ci par-là, c'est vous-même qui bozoboya. Billet ya Fally, billet Fally ezalaki par-ci, c'est par-ci par-là na o bakaboli babillet jour Fally asali conférence de presse. Conférence de presse te, jour Fally asali carnaval, babwaka babillet. Boyo oyebi bato ya Bandal même balobango. Le jour là, moi j'ai été à Bandal, ti Fally oleka, Fally aleki biso, fana ya terrasse mo na ngambo, nayaki na momi na nga mikili auta epoto, ayaki. Omoni aigle. Namesana komona Fally depuis nazala mwana moke. Fally aza Congolais lokola ngai na yo. Fally yango namoni kaka naki mokolo boye, toza bajaloux te biso, ngai naza combattant. L'image ezobima trop. Ngai na Vous les Gaulois, vous parlez pas de bien de l'artiste Fally te. Tokoloba ya bien soki Fally asali makambo ya bien. Non, vous, vous les pressions, vous c'est comme si Fally asala eloko bien. Bango mpe bafanatique ya Fally balobaka makambo ya Ferre te. Ata Ferre asali ya bolamu, bango balobaka kaka ya mabe. Donc toza bongo, toa lokola toa na zamba, mais banzela eza différent, akokende gauche, akokende droite. Mais bato bazoloba ku d'ailleurs faut botika na bino bacomparaison na parce que Fally aza su na niveau Ferre te, Ferre atikala déjà. Amiral, amiral, Fally adversaire ne kaka Ferre, atake ayembi ekomi Héritier. Te, atake ayembi na Jani. Balobi ekomi Héritier. Héritier, Héritier, yoka na bisa yo. Eza réalité, Fally abeti stade, Ferre, Héritier azobeta stade. Yoka na bisa yo, Héritier aza petit frère ya Ferre Gola, Fally mpe aza petit frère ya Ferre Gola na mbula na musique ya Congo. Te, na musique te. Na musique. Te. Na musique, Fally na asali eloko te. Na asali eloko te. Fally nano asali eloko te. Na asali eloko te, bisana. Bato baotala, bamona oza moto ozo réfléchir quand tu parles comme ça. L'artiste Fally mpo nano asali eloko te. Asebisaka asali disque d'or bo disque d'or wana nde eloko. Fally osala batournée africain oyo Ferre no asala te. Banda tournée africain ya nini, ya wapi, ya combien? Ya combien de beta da concert na stade moyen ya Afrique? Nga ayebi te. Ferre abeta na Brazzaville, abeta stade ya abeta, abeta stade ya stade, stade. Abeta stade ya Botswana, abeta stade ya Ghana. Abeta stade ya Botswana, abeta yango ye moko, abeta yango na bato. Mais na bamusicien na ye. Est-ce que Chamala, est-ce que Fally na bamusicien? Ah, bamusicien. Ya wapi? Bambasi baatele. Papa, papa na nga, papa, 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 père, yo oza ndeko na ngai. Fally azala na bamusicien te. Fally aza na groupe d'accompagnement, akozwa musicien ya bongo te. Tosola bien, ntango nabaki Fally nasala eloko te. Non, Fally asala eloko te. Place bino bolinga botya Fally yango te. Fally aza na musique ya Congo. To Fally abeti stade de Martyr, omoi teke eya nango kaka bongo. Bawera babeta, babeta baBercy, Fally abeti yango 5 Congolais. Donc Bercy eza wana. Ntango olobaki, tosola, ntango olobaki adversaire ya Fally ezalaka Ferre te. Na stade bayembelaki Héritier te. Héritier aza na niveau wana te. Ana niveau, akomi na niveau ya comparer na Fally. Baokende na Fally 19, baosa na stade Disney Afrima Award oyo Fally. Tomona ata Ferre Gola, mais tomoni l'artiste Fally Ipupa et Héritier baza nominé na Afrima Award. Baafrima yango esili, yebisanga. Donc so bango banomine bango, mais année passée, année passée Innoss'B, omoni teke ezokende bien. Année passée ezala ata Ferre te, abimisaka te. Toyoka mpe mawa, tozala bazoba te, tozala babourrique te. Tiamala okoya na Ferre ke akendo aza anomine te, akoza nomine na opus nini? Nabimisa bopisi. Donc bopisi yango, yango ezotekama nde. Siko bango babimisaki na 2020, banomine na 2022, eya teke babimisi bango bakomi nominé. Héritier aza nominé na Mi-ange sikoyo, Fally aza nominé na Tokooos 2 sikoyo. Eza baalbum ebimi na 2022 te, ebimaki après 2 ans. Tozalaka même bato, ndeko na nga, mponi bolinga tosala badébat moko boye oyo ezozongisa bato nsima? Na stade bayembeli kaka Ferre sele yo esili wana nde baadversaire ya Fally. Fally ayemba na Janet Jackson, ayemba na Madonna, asala film na papa na Eddie Murphy, na koko ya Eddie Murphy. Adversaire no na mboka take bacongolais, oza Congolais de père et de mère, c'est Ferre Gola. Ekomi Héritier. Ekozalaka mutu mosusu te. Ata tolamusi Papa Wemba, ata tolamusi Papa Tabu Ley, wana eza wana nde yango yango komi adversaire. Oui, eza événement. Ok, il faut prouver, affronter cet événement. Zela, sikoyo stade yango, Ferre alingo abeta wana ndeni? Kala banzembo na kala obeta. Te, wana seke stade baprépara yango. Yango moni Fally asali babêtises, ayembi babe, ayembisi bamusicien na ye te. Oh là là. Fally abeti concert à 3 heures du temps, 1 heure 30, stade bato to babimi na kosi Tiamala. Te, wanaki bitumba, bakuluna bakomaki. Ah mais kuluna kobunda teke musique ya malonge eza te. Arrête ça, musique eza endroit oyo bato. Non, soki oyeba eke Martyr eza endroit oyo bakuluna bakozala ebele, ifale nombre ya bato. Biso na Wenge toyaka limité, concert ya mikolo. Biso oza na concert ya Wenge, nombre ya bato ayaki limité mpona koéviter déjà concert ya bagrand garçon, ya baresponsable, ya bakonzi. Ya concert ya bakonzi, concert ya individu Fally na stade Martyr, ya individu Fally. C'est un individu, papa, c'est un individu ya wapi? Aza respect na nga, nga aza mongamba nde te, nga aliaka na ndako. Bacomportement boye, yango nde bozofingisa Ferre Gola. Ebongo est ce que Ferre bandi kofinge lelo? Yebisanga. Quand vous appelez un grand artiste de notre pays individu, c'est un manquement de respect. Aza individu, Ferre a patrimoine, a individu. Ferre akobeta Martyr, tabomisa bato. Bino nde bozongisa Ferre nsima na bino, se comporter très mal. Ferre azokende na ye liboso. Fally nde aza individu, abeti concert ya mabe, concert 1 heure 30 mi batutu babimi. Ntango bavia quartier te, bamataki, omoni bato azali na stade ebele. Kote kuna tu ya Vita, bato ndambu. Kota ima na biso kuna, bikota biso ya balingwa na komi na kini Barumbu, bato ku bazalaki su te. Mpo nini? Monotonie, musique ya mabe. Voilà, merci beaucoup, mesdames et messieurs. Pardon, ndeko, na boteni compte ke adversaire ya Ferre eza Fally. Adversaire ya Fally, adversaire ya Fally eza Ferre. Po même koya ya Ferre, même koya Ferre na aéroport, bacritiquer kaka Fally. Kobeta stade ya Fally, bacritiquer kaka Ferre. Tokotamela biso sele yo ndenge na biso sele oyo azalaki wana. Donc ndenge toaboya Fally, osala nyonso, ozwa disque d'or no manzanza, ozwi wana po eza ya manzanza, ozwi disque d'or ya manzanza. Mpo un vrai musicien lokola ayokanga nga na le premier, nga Fally le premier, okosala album te. Ba R. Kelly bayembi, ba Wizkid, bajeune wana misusu wana, album ezwa esala 5 ans, ezwa disque d'or. Déjà disque d'or ekomi ya manzanza. Bino mo nde boloba so osala 5 mois, zwi boboki ya corrompre, mais zwi ta nango, bato bayoki yango, bapesi ye bobiso, ekomi ezwi te ebele. Au juste, vous focus de quoi, vous les gens qui défendent l'artiste Ferre Gola, vous bozo se contredire ka na baproblème. Soki azwi eloko avant, bolobaka oui, ake acorrompre. Mais ntango ezwi temps, ekomi ya manzanza. Soki azwi avant, acorrompre. Soki ewumeli, manzanza. Tokende bien, papa, to bato to bacongolais. Bato bazoba, bosunga Ferre. Wana eza bato ya Fally, wana eza bato ya Fally nde bato ya Fally. Bosunga nde Fally atika musique ya lokuta, atika musique ya manzanza. Obeti, osali spectacle na stade. Aza local. Wana bamikosi na bango, bamikosi na bango. Asali presque 5 ans voyage na orchestre. Bamikosi na bango. Babilongi nzuluki. Bamikosi na bango, bamisa Fally na ya Ferre. ya Ferre baka kitoko ke ya Fally. Ya na mise mo te kuna aleki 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 ya Elus ne. Non, arrête ça. Ambassadeur elongi makwanza. Zo auta poto. Zo zana biso zo auta poto na Fally. Baleka na RTNC. Arrête ça. Tango ba listre caméra RTNC ne ba listre ba caméra bo. Tala biso na tokenda poto te ta bilongi na biso. Ba misa Fally Emani déjà Emani akaki. Emani ana sima mukongo ziki déjà. Ah, tika na produit vrai ou faux. Ah, yo monaki yango? Mais tomona. Wana tatouage Emani. Eh na sima mukongo. Eza tatouage na tatouage. Na sima mukongo Emani aziki déjà na na mafuta bamisa Fally ba propre bambasi propre papa ambasi ambasi aleki na ye ata janeli na propre te te ale eh ambasi bourgeois bourgeois tika ko mon frère est-ce que yebi ambasi ambasi c'est babi ambasi aleki bamisia tout affaire na propre te te na propre aleki bango na kipede aleki bango na kipede na kipede soki na kipede biso kuna pa fere bapede bapropriété aleki marka house na propre aleki ilunga na propre tanoni yo moko tomoni ke ambassadeur na marka house déjà égalité na nyonso na vie nyonso na basi ya kitoko na mituka na ndako na vie ambassade tambola kara ambassade na kara malonga te marka house omoni boye peugeot omonaka ye ti omona marka house boye peugeot omoni boye yas omoni boye toyota mpe ya ye ambassade tambola na bamituka oyo oyo neti oyo robino asombelaka bato na ye mituka bato ya njili oyebi oyebi mituka bato ya njili te mituka bato ya njili teke tokritike bato ya njili oyo bafabrikaka mituka na njili ya mabe ya neti bato batekaka bato batekaka bamabende ya mituka na kasavubu na bafarage na basandoa oyebi to abana centre ville donc mituka bamisa fali ya mituka oyo ya bato ya njili ke montere ya kombi epave ya toyota pied de nini frein ya mani volant ya benz mituka ntango bokenda poto boye yango likini bakosala su te biso okoli na makambo oyo chamalo oyebi ntango boke poto bobi toke tourne fo boya mpena tomona neti fabrigas bakiti bacontener un vrai tourne fako bakende ndambo ya bato miziki ya kongo ezalaka bongo fali ozokosa bato bamisien no ya nzala ya salite orchestre salite natan salite ambasi eh, salite ndata propre bamisien nyonso fali ba natan taille wana na miziki omona taille ya bacheval bongo américain mbinga fimba ya américain bongo azala afimba te aza libumu aza kuna pake te pake pete omona yanga te nga so alongoli yango omona peyaki pake nga na pena noko nga bakotyanga na fali beto betani makofi ah! oyebi yango te eh, masa me ngai na noko ti yobeta na aigle ngai naza noko ngai biso ke ngai naza noko yoka na biso na biso ke mpo naza noko bino bato afere bokomi kaka kobunda na charle abi abeta ade ya fali zala biso neti nga boye ngai aza lokola teke vie na biso emelia vie na ngai emelia laske je sali koko lias vie asala da trop vie akolesi bana jino liake mpe kuna abio babunda na charlie ngai naza pena ya jino liake charlie prince abete mabe babete jino liake aza makasi moto alemba mpo moto amelaka moto amela ba 20 d'amour soki 15 na journée ah namonaka nayebi ti mino epola kuna bashimboki na makasu charlie prince amelaka masanga te asala asala sport ana souffle bonga bonga aza monoko mpo ani nasala sport na so nalongoli nzoto moko nzoto na ngai esala muscle bonde obeta moto yango nayebi soki oke sport na ngai nasalaka soki neti batie ngai boye na fali satandre te nayani eloko nakobanga ye te yebaki ngai nano noko mpe fali eh, ngai nano noko fali ba noko la boxer kasi papa kiboxer afali eza yanga te ngai atravaillaka mpena boxe ya solo ya bato mpena ya nzala donc naleki fali non non en plus non nabota bana ebele lokola fali te donc so batiki nga komba na fali ça veut dire que nakose défendre te fere ayaka na makambo wana te akenda boxe toyeba nde fali moto alinga neti ayemata ngai aza emelia te nga tokuta na fali soki soki esengi tobeta makofi tobeta na makofi ata na bato papa Ah, yo yebisanga mambo aleka te boto tokenda pulma soka ya mundu bongo bongo ah. babo akutana nene emeli ya pointe wana napesa baexemple badetail ke ngai na noko naye te lokola ya mo lokola jino oliaki lokola emani lokola ambasi mabumu pake pete te ngai nasongo elambo monaki naa na miske naa libumu te naa na muscle naa mpe osani libumu na ngai ekatana na sport nzoto na ngai eza ya basportif nde naa boye donc naza mpe na yaya oyo ke noko Chamala. Voilà, merci beaucoup. On va vous dans cette émission. On a fermé parenthèse dossier à Fali. On va parler de l'artiste Ferre Gola parce que vous êtes là pour l'artiste Ferre Gola. Donc, on va parler des retours de l'artiste. Oui. Ferre Gola aussi, Côte d'Ivoire, concert Kinshasa. Ayaouleri, podium a lancé le 30 juin en bête stade des Martyrs. Oui. tozala bato tosolola pembe elobaka vérité oui. bazala be Ferre Gola so azwi courage audace ya kofongola monoko aloba obeta concert c'est 30 juin parce que amoni afala beti so efala abetaki concert te Ferre jamais nayaki wana ko ose. Aba kobeta Stade des Martyrs. Votre réaction? Wana banani bato afali te bato tout même na bachroniqueur normal. So bato afali na bachroniqueur baa baindividu, baa baimbécile. Baza banani? Baa baindividu, baa baimbécile. Ah, Liverpool, ozofinga bato baimbécile. Baza soki bachroniqueur na bato afali baa baindividu. Bazaka bato afali te, bato normal. Te, bayaka na vie ya Ferre ebongo te. Yango oyo mosusu Mike Lokamba akomozwa audace abenga mwana Ferre. Atia ya ligne. Baza baindividu, baza babourrique, boza baimbécile. Baza banani? Boza baindividu, boza babourrique, boza baimbécile. Po Ferre Gola banda makambo liboso ya Fally, lelo twana politicien moko taleki papa na biso Lumumba. Mais Lumumba atikala akoma président te, akufa kaka premier ministre, un grand politicien, père parrain ya bapoliticien congolais. Donc ndenge mona le padre koya ya Ferre Gola, félicitation. Kokita na Abidjan elakisiki mwana Nzambe nde bayambi no na Abidjan. Koya na mboka ne soki ya bajournée bamoi boye engo azala mabe tiamala yo moko, yo moko oyebi. Koya ya ngolo, tomoni niveau bayambi ye, tomoni niveau makambo ekei esali bato somo. Ferre Gola ake na conférence de presse na abi te kobeta le 30 juin, abi concert eza na juin, akobeta jour mona Wenge te. Yani Ferre adéfiaka bavie na ye te, akobeta jour mona Wenge te. Abi concert eza na juin, mais affiche ya tête na mito aluka bureau bafanda na bato tu baluka date oyo nini tokoki kobeta concert na biso, mais eza kaka na juin. Toleka juin te, eza na mois ya juin, mais le 30, le 30, le 30 juin eza baindividu na baimbécile neti yo. Boza individu, toza imbécile te. Okoloba makambo wana te. Yo oyaka ovérifie, okobenga l'hiver ndenge nini toswanaki no jour ya concert ya Fally. Oyebi na bavoice eza na batiemo na bala yo ti tokatani tatata. Mpo ya nini tosalaka mosala na bosolo? Ferre Gola ekomi ta eza na temps na bango, musique eza na temps ya bajeune. Preuve ane toomona so Fally abeti concert, Ferre abeti na nsima. Siko mabe eza Fally abetaki te, Ferre anga aloba. Wana eza baindividu. Tika kofinga bato baindividu. Ferre abeta stade wana déjà, Ferre abeta stade. Nazofinga te, individu eza kofinga te, imbécile ya kofinga te. Ferre abeta stade wana déjà na cinquantenaire ya mboka, abeta wana matanga papa Tshisekedi, abetaka bastade déjà. So Fally na abeta Stade Martyrs ya tout point fa na obanga esengaka akende asimba bakisi na ye, bapesa na banzete ya kombo. Moto aleseki ndoki na kimokolo moteke. Ferre alandi nzela Nzambe, Fally ake nzela bandoki. On va chuter par là. Nakosunga yo. Bon, mais ate toza na yo. Donc ya Ferre Gola akobeta stade na ye na juin, atie biso na date te. Ferre asala makambo mpo na Fally te. Eloko bino bazoba na baimbécile bokoyeba, Ferre asala makambo mpo na Fally te. Voilà, merci beaucoup. On va évoluer, mesdames et messieurs. Notre troisième point dans cette émission, on va parler de l'artiste Ferraki Fally Ipupa, aigle de la culture africaine. En tout cas, bauti konommer Fally Prince ya Ana Congo. Oui, c'est ici ba warrior de partout. On va parler d'abord de l'arrivée de Ferre Gola na kati ya église ya Moïse Mbiye. Et ça qui on est komona. Parce que Moïse Mbiye apesi Ferre Gola cadeau ya Bible. Frère Jésus apromettait biso na conférence de presse na mikili ke bandimi ya pasteur basambelaki mpo na ngai. Basambelaki mpo na nga. Abaki mpe soki ayeki na réaliser promesse na ye oyo eza église na ye. Pasteur Moïse Mbiye aya na le seul pasteur congolais oyo aza vrai ya pasteur Moïse Mbiye. Vrai na sens? Azalaki bonzambe kua, ayembaka, ateyaka kitoko. Ya te bapasteur mosusu baza mitema na bango eza ya nkoi, makambo mosusu baosala ndenge kimeme boa bankoi me boya makambo na ndenge kimeme wana eza mabe. Donc nde toya boye. Ferre Gola, félicitation, olakisi koza père de famille, papa ya famille. Alakisaka bana nde nzela losambo, alakisi biso ke toke nzela losambo. Namoni bagola tu mikolo kaka stebe te. Moto moneti nga boye na église na nasambela nga na messianique, nga ndimela Mesho Shama, nandimela Mesho Shama, père spirituel na nga papa ministre Félix Tambwe Malengela wana, père spirituel na nga. Nga ndimi nga aza nanga messianique. Ntango obenga biso nayaki na église, nakoki mpo changer église te mpo Ferre akomi na Cité Betel, nga mpe nakoma Cité Betel. Mais toza parmi bajeune oyo tosambela ntango bacouronne pasteur Moïse Mbiye. Voilà. Naza parmi bajeune oyo ke nasambela kuna mpo nalingaka mpe pasteur. Eza teke mpo pasteur Ferre akomi kuna te, biso aka bongo te. Cité Betel eza église na nga, eza église na biso, eza église eza nanu ya bacongolais. Félicitation, tokata na mokuse. Félicitation pasteur, ndenge Bato bandimela wana ndenge ya solo. Ferre Gola ndimela wana ndenge ya solo. Félicitation nde bandima cité Bethel boyambi Ferre na ndenge ya solo. Ah ndenge bopesi ye confiance. Ferre azwi Bible, Fally azwi nzete ya kombo oyo bandoki balokelaka. Non, arrête ça. Eza coutume, tika na sa question na nga. Même si oza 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 na confusion. Faut koyeba toza ba africain, toza ba bantu, toza na ba chef coutumier tozala na bango. Merci. Bala za mongo bayambi na culture na biso ya mboka bapesi ye akomi prince papa wemba bapesa bango te papa wemba papa wemba azala chef coutumier ya village molokai Fally aza chef coutumier ya eza de même eza même structure de même structure te ah, papa même ya Fally ya Fally eza pa otoboma bato kindo bamoni ke kindoki na ye ça mon frère oh chamala naosola no vérité ko Fally na niveau ki mokolo nayebaki epesa nzete ya kombo yebi teke na culture na biso nzete ya kombo eza eza kindoki eza eza oyo oyo bandoki bapumbwelaka te eza kolakisa ozokoma makambo no makambo te okosi ozokapare no na basens moko te naye na basens ya bacongolais naye na basens vrai ah. ke après koboma bato na stade de martyr balesi ye kindoki bapesi ye nzete ya kombo bakangi ye biloko mwa barouge Ferre ake église azwi bible eza bato eza église bongo yo siko na miniti oyebisanga na miniti oyo nde toya boye pasteur aleki moïse ate yebisanga nani yo lelo ndimi église cité bete oh ngai nayebi toyebi so kaka ngai naza mondimi ya bete après tozalaki lelo boye na okende te so nake lobaki na ignorant po jour le padre akendaki alekaki biso na lingwala tana babokade na poste na capacité ya kokende mais nazwi temps ya kokende te mpo nasambelaka kuna te faut na respecter église na nasambelaka donc voilà merci beaucoup mesdames et messieurs mais, on nous fait signe déjà pardon nayebi ke toshite bato babosana te ke balesi Fally kindoki yaki mokolo là ça n'engage que toi te ça n'engage que justice ezali hein justice bapoursuivre na justice oyo ba preuve balesi kindoki okota makala mon frère papa na nga yebisa nga na alifaka mpo le combattant nalobela chef de l'état Fatshi Béton na nakota makala na moko nga nga nde nalobela Fally na ndenge ya solo achange biso nde moto kochange nde Fally toya teke po Ferre Ferre da achange abongoli motema Fally na abongoli motema te Fally oui eza église ya nzambe okobongola motema même na église ya bino ya apôtre Mutombo okobongola motema na église apôtre Mutombo bino bobomisa Ferre bino nde bobomisa Fally bino nde bobomisa Fally biso tobomisa Ferre te biso biso tosola tosola bien voilà merci beaucoup Liverpool tokomi na suka tozwi bainformation soit disant l'artiste azozwa mpe disque d'or tomoni kaka na bato affaire baposte sango wana oyoki yango ndeni biso tobanga te biso toyebi album affaire oyo kozwa disque d'or dynastie dynastie babiso ebeta te papa na ngai ye na minute oyo nde toyaboye tiamala na minute oyebisa ngai otambola pene na kini soki nzembo ya dynastie te papa marathon marathon na mito nzembo eleki marathon eza te nzembo lokola carte rose masa na ngai tikako abimisi banzembo na mabe nzembo nzembo lokola nzembo na mosusu soki bebe lala marionnette zela marionnette kuta na banzembo eza na niveau Fally akoyemba yango te na vine depuis Fally akoyemba nzembo abongo te eza rumba trap eza makambo Ferre bandobo yango akomosa te Fally arapa kala Fally arapa. Voilà, merci beaucoup mesdames et messieurs. Nous sommes arrivés pratiquement à la fin de cette émission. La soudain point parce que fongama bien. Ba programme à Ferre Gola ba dédicace on va chercher avec vous. Ba programme à Ferre Gola orchestre sont qui calme. Tu répéter coulisses toujours dans ma campagne. Bolongo ici na chez les honorables na palais peuple. Espace espace place Ferre telemela. Na minute oyo chamalo yebi keza mabe. Lola toi na événement to préparer na ba tournée ya Canada. Pas annulé, Wazekwa boyi bobeta. Wazekwa c'est un individu. Arrête ça. Wazekwa c'est un individu. Wazekwa c'est un individu tout fait. C'est un individu na bandela ngo tout fait. Akoboya mambu ya to ba congolais aza nani Wazekwa. Aza nani auta. Aza grand artiste ya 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 niveau affaire te. Mamba affaire basala mboko Wazekwa sala ngo te. Wazekwa kena ba mise. Wazekwa kena ba mise une fois la poto faire un deux fois trois fois. Ferre abimisa bamusicien oyo abimisa te biso tozanga mwa osala badédicace orchestre ezo répété bandeko na nga concert ya palais du peuple ti ebetamaki te suite ya matanga ya papa Verckys Mongana tokufeli grand homme ya musique ya Congo aza ne Congo aza parmi banotable ya Congo central Ferre aza notable ya Congo central akobeta te take yana ya Congo central akufi Wazekwa c'est un individu c'est un imbécile aza na droit ya koloba makambo ya miziki na mboko take Wera na JB na balobi te take Mutungu bakofi Olomide nano alobi nani Mutungu ba Mutungu azala Mutungu ba depuis kala etalinga te. Etali ngai te, ngai naloba mambo bacongolais, ngai mambo bacongolais. Yango nalobi Wazekwa nasala makambo lokola motungu bate Koffi Olomide, nasala yango te, nakosi. Badédicace na ngai eza te, daa nabwaka bato na suka bana naopesa belengi mpo tokende concert Palais du Peuple ekoya, surprise eza disque d'or, tozwa yango pas même 2 ans, tozwa disque d'or wana ya teke ya manzanza oyo Fally azwi disque d'or ya manzanza esali 5. Olingo oloba musique epola, stade abeta na Bercy oyo tu bambote na babwaka, abeta Bercy mabe, na asala spectacle ya bien te na vie na ye. Po ntango ntango baspectacle, il faut bimisa bamusicien na yo. Donc Charlie Solo ya abeti, Mark Aus Ilunga yo. Baspectacle tu nanu obimisa mutu te, musique no ezalaka mabe. Fally osala eloko mwa malonga te, oza mpe baseka na bacommentaire, binga mpe na oseka bino. Mamu na oloba eza ya solo, nasala eloko malonga te, conscience na ngai eza frais na congolais. Je suis Liverpool, le combattant, le sniper de président Fatshi Béton. Il est rien, c'est l'homme qui a peur. Bino nde bobanga Ferre mpe obanga Ferre nyonso. Fally asalaka aleka Ferre, ti sikoyo aleki Ferre te. Voilà, merci beaucoup, mesdames et messieurs. Lui, c'est Liverpool, le match de l'artiste, les combattants et les snipers. Les snipers congolais. Donc voilà, mesdames et messieurs, c'est Liverpool. Donc, mesdames et messieurs, ça va déannoncer. Voilà, nous sommes arrivés pratiquement à la fin de cette émission, mesdames et messieurs. Si vous avez aimé cette émission, un grand merci à notre équipe. Solo ya ndule ndenge ekotambola kaka awa na micro libre. Oza libre, loba ndenge olingi, kasi kofinga te, mpo Jemima Ibele alobi e awa eza masolo ya bato ya mayele. 24 heures sur 24 heures, s'abonner na yo, okozwa bainformation ndenge esengeli. Mwana mama ya biso na bino, 24 heures ya information ya culture na biso kaka awa na micro libre epai ya Jemima Ibele.